enterré ton mariage, même si on avait enterré tes enfants, aujourd'hui tu vas sortir. La Bible dit l'heure Dieu, elle est déjà à la porte. Car tous ceux qui sont dans les sépulcres attendront la voix du Fils de l'homme. Il ne restera plus là-bas. Ils vont sortir dans leur sépulcre. Je déclare au nom de Jésus, là où on a enterré ton mariage, là où on a enterré tes papiers, là où on a enterré tes enfants, aujourd'hui, tu dois sortir. Je déclare à quelqu'un qui est ici, tu dois sortir. Je déclare à une maman qui est ici, tu dois sortir. Sors au nom de Jésus. Makambo ekosimba na nguya na Yesu na bonganga teyo Yesu aza fidèle. Elekeli mokili na imwana mokiboye na sali ya minene elongo na Yesu na kolo Yesu bapesanga bilaka bakokisango jamais kasi Yesu na ngaye asalelinga nyonso. Atana zangi baboti, atana zangi sherie, lisungi na ngayo eutaka na ndola. Tozaka mikoloyo ndenge papa doit lobaka na saison oyo tozolobela na thème na biso sous thème kise. Basali ba défilé awe belé pour na koyebisa biso kise. Et puis pasteur on a asakaye pour apporter biso réponse. Aebisi biso que c'est Dieu qui le sait. Nzambe ne ayebi. Pour mutuna wana biso toyebi to récapituler ezalaki mutuna oyo yo Mardoché atunaki Esther. Aebisi moi mosali ya Esther alobi kende koyebisa ye. Soki nani ayebi que na ba moment ya boyende esengelaki Nzambe atie na mutu ya Babylone. Nzambe nde ayebaki que fala zala pour ceux qui azali makambo eko changer. Mais boyebisa ye pe soki aboyi libota na ye moko bakokufa. Le Dieu qui s'est choisi des gens akopona mutu mususu pe aoya kokangola peuple nanga. Amen. Yango wana tozolobela na tina ya kise. Ngana réfléchir na tina ya kise na lobi. Nzambe le ayebi effectivement ndenge pasteur a lobi. Pour Nzambe alakisi biso clairement la Bible. Azoloba que je souhaite que tu prospères à tous égards. Nzambe azolakisa biso que projet na ye oya lingi po na biso eza que tozala prospère. Tozala prospère dans le domaine de la finance, tozala prospère dans la santé na biso, tozala prospère na nyonso oyo tokoentreprendre oyo nyonso tokosimba na maboko na biso yango wana Nzambe akofulukisama. Amen. Pour prospérer ndenge nazoloba eza kofulukisama. Donc Nzambe azoloba que nalingi ofulukisama lolenge molimo na yo âme na yo pe efulukisamaka. Nos âmes près du Christ, nos âmes près de Dieu, les âmes de ceux qui connaissent Dieu, ba amwaneza lokola David alobi, nzete oyo elonani pembeni ya mai. Nzete wana en aucun jour ekoki kokauka. Nzete wana en aucun jour ekoki kozanga ba makasa frais. Tomonaka tozala na nzete moko ya manga na lupango ya bato babandi église mwaka na bayebi. Ezala na saison nango te. Nzete wana ezalaka kobota manga. Ezala na saison nango te. Nzete wana ezalaka toujours kofleurir, kobimisa ba fleur. Ezala na saison nango te makasa nango eza toujours frais. Donc nzete wana ponini eza lokola âme ya moto evandi pembeni ya Nzambe. Âme wana à chaque instant eza frais. Eza kobimisa bolamu wa Nzambe na kati ya vie ya moto. Amen. Nzete wana evandi pembeni ya Nzambe. Âme wana eza pembeni ya Nzambe. Donc epanaye longévité eza conditionnée. Donc eza vraiment que moto wana aza condamné ya kozala na longue vie. Mutu wana aza condamné ya kozala en bonne santé. Mutu wana aza condamné ya ko vivre bolamu wa Nzambe
Nzambe dans le domaine de notre vie. Dieu a un plan merveilleux pour tout un chacun de nous. Il y a je souhaite que vous prospériez à tous égards. Point il y a un plan merveilleux. Et ici, Jérémie a dit, avant que tu ne sois né dans le sein de ta mère, moi je te connaissais. Donc, ce qu'il y a déjà un plan. Oh, il y a un plan à Jérémie. Avant que nous à la haute sali. Avant même que le concepteur n'a concevoir biso. Et la journée même, ce qui la nuit même, vous avez déjà dit que il y a un plan merveilleux pour lui. Vous avez conçu les lots, vous avez un plan moko ya kitoko. Akozala mutu akofuluka, akozala mutu ya makambo minene, akotika bakasi na se ya moi oyo, bakotana kombo na ye epai ya bato. Amen. Dieu nous appelle à connaître son plan pour nous. Il faut que le plan n'est pas la biso. Le nom de plan n'est pas la biso pour le bateau. Dieu souhaite que toi et moi, nous prospérions à tous égards. Nous avons souhaité que Yonangai, Tofulu Kisama, Namakambu Nyonso, Nabilo Nyonso et Koleka Diboso na biso. Dès le départ, nous avons été à Kelimoto, à Ebisi Adam, na Pesio Mokili, Konza yango yonde pesa komo na biloko nyonso ya mokili po plan na ngai epa na yo eza ke mokili oyo ezala na se na makolo na yo yozala likolo nango. C'est moi qui suis le Dieu qui t'a créé à mon image po ete yo odondwa. Mais mutu kozala kaka mutu na ndenge na ye, l'homme est facilement séduit na n'importe quoi. Oye kyo ya na se na mabele. Adam azalaki séduit. Azalaki séduit na mwasi na ye na kana la serpent, le serpent qui est le diable. Et ça dit que biso lelo ekotika pouvoir nyonso na maboko ya mokili. Oyo ezalaki ya biso. Yango lezo sala que lelo mutu akoti na zamba azobanga lion. Or lion wana yonde mutu pesa makongo. Or soso wana na kati ya ndako. Atanga yo soki na moni mpesi modèle on dit ma bwana intete. Donc pendant on a dit ça que on a livré biso moko to sui makoma kamozela na maboko na biso to pesi yango na maboko ya mokili. To lobi na mokili emitambwisa biso toza na biso bato tomi kokite. Or Dieu savait que nous avons été créés à son image selon sa ressemblance. Pendant les bakos donc doit faire kokonza likolo ya biloko nyonso ezala se. Tolobi amen. Yamwana na ngi tote ya lelo soutien moko. Par ta faute tu perdras. 3 points de suspension. Par ta faute tu perdras. C'est vrai, c'est Dieu qui le sait. Mais par ta faute tu perdras. Na nina pete la biso lisolo ya mutu moko. Moutouana la Bible, c'était le premier roi choisi par Dieu. Bible lobi, Israël balobi na Samuel balobi bana na yo baota musambi bien sûr. Bana na yo bazo percevoir bambongo bazo sala boy. Tolingi to sala lokola batu nyonso. Lokola mboka nyonso to konzama na roi. Nzamba ebisi Samuel alobi kobanga te ba rejeter o te ba rejeter nga. Mais c'est pas grave. Nzambe lokola zalaka toujours na plan merveilleux ndenge na lobi likolo. Nzambe ayebisi Samuel kobanga te kende na Gilgal ngai na représenter yo mokonzi oyo nga Nzambe na poni mpona libota nga. Yebisa bango nyonso baya banga représenter bango mokonzi. Alors par son plan merveilleux, Dieu allait dénicher un homme. Comme on a ezalaki Saoul. Bible tant na tangi yango na retangi. Bible zoloba que Saoul était le plus beau. Donc il y a peuple à Israël. Saoul c'était le plus beau et Bible lobi il était à la tête. Ça veut dire azalaki vraiment moulayi ngambe koleka ba oyo nyonso bazalaki na Israël. Nzambe aye kosala que Saoul abungisi bampata papa na ye nani ake koluka bango na bosenga papa na ye. Na plan ya Nzambe atindi mosali ayebisa ye toke komona voyant mpona Israël na ntango wana bazalaki obenga mpenza prophète te.
bazali koloba voyant toke tomona voyant oyebisa yo ntango bakomi wana voyant komona ye nzambe alobi ete voilà celui que je me suis choisi pour conduire mon peuple. Amen. Saoul était choisi par Dieu pour autant sa peuple Israël. Saoul va pesier ba droit nyonso. Nzambe pesier ba droit nyonso. Même ba droit sur la polygamie. Nzambe alobi ete boye ba ke lokola bolobi et que yende azala la tête na bino. C'est que arobana kozwa bana na bino ya basi na nko akomisi bango basi na ye arobana kozwa bana basi na bino na nko akomisi bango baboyi na ye akozwa bana mibali na bino baoyo bakosalele minduki baoyo bakokota na champ baoyo nzambe apesaki ye vraiment droit akomaki lokola pe un petit Dieu likolo à Israël. Amen. Donc il était au-dessus de tout. Il pouvait aussi juger le peuple. Parce que Samuel fait à combattre déjà mon baguette. Et Saoul a eu au combat. Il a joui de la royauté. À ce pays là qui va me conduire. Oh, aïe, qui coûte place c'est utilité. Mais or, tant que maman n'a eu la papa n'a eu un jour. Qui je sais que dans les jours à venir, Israël est pour se révolter contre un gars, n'a déjà pour concevoir mon compte. Donc si maman est vendue, voilà papa est vendue, et ça par hasard, tous à qui n'a moqué. Bah on va par hasard, ton mon amour n'a pas de koleka. Ton mon amour a vendu 2 jours, 3 jours, n'a pas de la maman, allez na épée. Mais yo, si tu as gardé en vie, pour aller que tu n'as concevoir un tel et ça peut être n'a utilisé dans les jours à venir, peut être n'a salle à naïe, pela ko Israël Nzambe, Nicolas ya makambo nyonso, Nicolas ya batu nyonso, oh ba bozala nzinga. Et c'est comme ça que Saoul était Dieu en Israël. Il pouvait prendre n'importe quelle femme. Il pouvait prendre n'importe quel jeune homme. Et Saoul était même prêt. Il pouvait aussi dire que pas Saoul. Parce qu'il était Dieu au-dessus d'Israël. Mais Saoul a été ça. Dans le verset Moko, 1 Samuel 9, bon, on a continué. 1 Samuel 9, 16. Oui. Je lis au nom du Seigneur Jésus. Amen. 1 Samuel chapitre 9, au verset 16, la Bible dit: demain à cette heure, je t'enverrai un homme du pays de Benjamin, et tu le donnes pour chef de mon peuple d'Israël. Il sauvera mon peuple de la main des Philistins, car j'ai regardé mon peuple, parce que son cri est venu jusqu'à moi. 17 et 16. Amen. Dans lobi na Samuel. Lobi na ngonga o na kopona na kotindela o mutu oyo akozala chef likolo ya libota nanga. Et yango na uta ekotangeli koyebisa biso Samuel akutani na Saoul eleki ndenge kokai koleka ekona er ya kowendre liboso batu Saoul awendaki Samuel awendaki Saoul, mais comme la heure il a représenté un peuple, ce tangi vraiment un Samuel à partir il y a 9 fois nos autres et Saoul et Salaka même baye kopimisaye ba wendre pe akomi mokonzi likolo à Israël. Peuple de Dieu tolo amen. Saoul a été choisi akomi mokonzi. Ki mokonzi wana tellement ndenge na lobi asantaki akomi nzambe. Azotambusa ne Israël, azo juger makambo nyonso eleka malamu. Nalingi nayebisa biso bien aimé. Toyebaka ke Nzambe so azopesa biso likabo moko, azopesa biso don moko. Eza po ete tosenorgueillir te. Eza po ete totiakoka na disposition ya batu mpo na gloire ya Nzambe. Saoul ayebokende Nzambe ayebisi alobi kende atindi na Philistine. Aebisi alobi akende aboma mokonzi azalaki kuna aboma biloko nyonso aya na eloko moko te adévoué bango par interdit. Soki na Bible balobi dévoué par interdit elingi justement koloba ke eloko wana eza na ntina moko te ezala lisusu na miso ya Nzambe.
nzambe ayebisi Saoul alobi na kende dévouer tout à l'interdit kobana na roi kino na biloko nyonso. Et Saoul sentant son autorité abandi kolinga kolata ngo na mapeka soki botali même makambo oyo elekaki na Bible tangu balingi bawendre Saoul nani Samuel ayebi alobi na ye alia partie ya lipeka ya nyama oyo babomaki. Kolia partie ya lipeka ça veut dire tout simplement que bagrada qui est déjà balatisi est déjà bagrade moko na mapeka et amonaki ke azalaki likolo na nyonso. Et on sait que Saoul accueilli pour exécuter ordre ya Nzambe lokola monaki kazo juger azo boma azo sala nyonso alingi azo zwa basi azo zwa boye Nzambe aza ko reprocher na ngote. Saoul akomi kuna boma mokonzi amoni ke soki na bomie aoyeba te ke ngande mutu na komi kodondwa likolo na ye. Amen. Alobi na zwa na komi se esclave na ngai bandeko na ngai soki Nzambe apeki sio eloko ko koloba te ke bon natiki yango me evandaka nango kaka boye natalaka ozosala erreur po yango nde ekomema chute na yo. Saoul akei azwi roi akei azwi biloko nyonso ya motuya bangombe nyonso ezalaki maigre abomi bangombe ya mafuta bameme ya mafuta ya mabambelie nyonso amemi. Nzambe ayebisi Saoul ayebisi Samuel alobi mais Samuel kendebisa Saoul qu'est-ce qu'il a fait? Nzambe Saoul mieux la ko yebisa ye alobi osali ni ote na sali nyonso Nzambe alobi eleki nango bien akosali ke po ya koma mokonzi. Samuel wana azalaki voyant ndeko nanga lelo toza na kati église ozozwa ba prophétie ozozwa ba ndoto ozomona makambo ezosalama à la seconde mais yebaka ke bato Nzambe établir liboso na yo bazaka likolo na yo. Ozomona ke bonga na zwaka vision nga na zwaka prophétie nga soki na lobby siko esalami ata ba papa baza liboso na yo nano yoka ye ko prophétiser te a prophétiser la kaonde na mayeli alobaka nde na baparole ya sagesse yozozela abanda kotuntuka ndenge yo tuntukaka atuntuka lokola na baeglise oyo yokendaka abanda kosote na hauteur ya ba 2 mètres okozelebele mais yebaka ata oza na likambo nini soki oza na se ya bato tikala na se ya bato mutu oyo alongaka eza mutu oyo azalaka na se makomi alobi l'humilité précède l'humilité précède la gloire komi kitisa yango nde ememaka mutu na kati ya nkemu yo omonake na ana église nayembaka nasalaka boye lelo nakomi oremarke bachantre bayebi ke soki toye te kuna bakokufa tokokufa te. Nzambe wana oyo asalaka makambo akoki mpe kochange en un clin d'œil ngana oyeba na église oyo Kevin abanda na église oyo azalaka koyemba te mais mokola bandi oyemba mongongo mpe Nzambe abongisi yango. C'est pour dire que Dieu se suscite des gens ntango azomona moto nga na suscité azosala eloko te akomi komona ke komi ya ye Nzambe akosuscite. Même Kevin wana basuscite soki un jour akomi fier Nzambe akolongolo mpe mongongo wana akopesa ngo pa n'importe qui na kati ya église awawa po Nzambe akolinga jamais musala nekufa. Amen. Yango wana Saoul akomaki orgueilleux batuni ye mais Samuel atuni ye osali nini nasali eloko te nasali ka oyo Nzambe ayebisi nga. Omona mutu mosusu azalaki na mutu likolo na ye mais akomi kobakisa sagesse na ye obandi koteya motei na yo basagesse na yo obandi kolakisa bango ke toi tu es sage koleka bango mais molimo oyo yamba eza molimo oyo ya Nzambe na kati na bango yo za na molimo na omoko personnel te. Yango na oyebisa biso lelo par ta faute tu perdras na faute na yo moko okozangisa okozwa eloko te ndeko na ngai par ta faute oyo nyonso oyo ozomona ezalaki motuya oyo Nzambe apesa epa na yo ekomi yaka boye na kosala te sala boye na kosala te kutu bato mosusu bakoma boye ngai na kosala ndenge bato mosusu bakoma oyoka mpenza biso baeglise mosusu tokoma mona ya modernité molimo ezotambwisa église ya modernité est-ce eza molimo ezotambwisa église ya batata na yo sikoyo modernité ngo bato bakomi koloba modernité ebele bazosangisa Nzambe na biloko ebele. Amen.
par ta faute, tu perdras. Olobi Nzambe, navandi mikolo ebele na libala, nazobota te. Nzambe pesanga mwana, Nzambe pesanga ata mapasa, et compenser 10 ans, 15 ans de mariage. Oh na sali, Nzambe apesi yo bana. Yake église, mwana tungisi nga makasi, butu mobimba. Nga meka kutu ba jeu na pasteur. Ngai soki ata na lalite butu mobimba. Na believe atungisi nga. Et comme on attend dimanche, attend à chauffer, le col a réchaud. Alors, il s'arrête dit toqué au coup à l'église. Aïe, ça va. Na oya un sous toya c'est la peine à kani kanana. Oh, mais nous sommes l'église, mais y a la bamoté. Ok, na yo toqué au coup fait la l'église. Donc, comme appelle l'église, vous pouvez na yembi na bini na bosani qui na la passe. Na l'alité 2 jours. Bébé nanga mususu wa mukolo ya 3 ans akomi kotungisa lokola ninga naye akola mukana 2h 3h ana musi bébé babandi kosaka to kovanda 5h à des fois 6h mais na lalite mutu penze zobetanga posaka na lobatake ba na pesa ta raison moko mais na eko se référer na likambo na lobi passer ebsanga toko kufa na église na bi makele les tensions autres tokei emate kufa kuna omate nzela lola yango wana bandeko nanga nina lobakaka te Nzambe apesi yo bana obandi kolobaki Nzambe moyen na ye eza te il fallait qu'il naye maman c'est vrai bana baza difficile baza penza baza mosala ya pasi soki baamukie mais ninga kokomaka ta na présence ya Nzambe ata na retard Nzambe mona ta nani posa na yo ya kosalela ye Poyo senga ki eba la pesi yo bana. O senga liba la pesi yo libala. Nzaba pesi yo musala. Et comme il a musala, ozali kosala bien. Oki ke bato ba kosala mercredi 16h 18h. Ngapela sala bongo na kozwa. Ko benga ngoni bongo wana prix voilà. Biso kosala. Na zwa prix. Obandi kolekisa heure wana. Ndeko nango ko kamwa mu comprendre moko robotelo na musala. Musala wana ekosila sans tenir compte d'orthographe. Na lina lo bakaka boy Saoul ayebisi mosala Nzambe la sali bien. Mais nani Samuel alobi me nazoyoka mingongo ya bameme. Bameme anozoluka oyoka. Mais Nzambe ninga ba ofana nongola ya mafuta na ya kopesa Nzambe. Nzambe ayebisi alobi l'obéissance vaut mieux que le sacrifice. Nzambe azoyebisa biso makambo ebele na ntango tokomi na fin de l'année. Nzambe azoteya biso na basali ya Nzambe. Azoyebisa biso totika mabe. Azoyebisa biso totika kindumba. Azoyebisa biso totika moyibi. Azoyebisa biso totika escroquerie. Mais yo, soko sali oyebika ke na okeloba Seigneur pardonne-moi. Oh le Dieu riche en bonté. L'homme riche en bonté, l'homme à la colère. Nzambe miséricorde na yo alimbisi. Miséricorde na yo alimbisi. Mais ce qui n'est pas na yo créature na ye. Au monde a pépé que trop c'est trop. Bon yo muto imita. Quand tu dis qu'on a pépé que trop c'est trop. Ce qui ont dit que ça c'est la goutte verte la goutte d'eau qui déborde le verre. Bon yo muto salamuki. A éviter que on appelle la goutte d'eau qui déborde le verre. Mais la Bible nous dit, le blasphème contre le Saint-Esprit, c'est un péché impardonnable. On va blasphémer contre le Saint-Esprit tant le Saint-Esprit est qu'elle est dans zela o. Yo boy, on le dit qu'elle est boy, na contourner la osenga bolibisi. Yeba ke okanisa masumu na ebele lingi samako na na eko fungola yo na ebe na kotete la obulke wala ba masumu mususu na elingi samate na tete liongo penza na lenga bien oh Yesu akufa na ekulusu pona biso Yesu akufa na bolumbu pona biso na ekulusu donc nyoso na kosenga na sengi bolibisi ekokende ekokende te bele o ebite za na 15 donc aloba ke to osambisa mala bokaisa osambisa par rapport à misala na biso si ko on blasphème nyoso lelo yo na temps ya grâce on ça la contre le Saint-Esprit yeba que ça casé quelque part et ça casé quelque part ya on est obima et loba et témoigner oyo sala la scène à mon Saoul a lobby na bien na opona tumbela Nzambe mbeka Samuel a lobby et simbate obomi déjà obebisi mobe Nzambe a initié a lobby a Samuel a lobby na bouaki ye. Donc,
je me réponds, alobi, je me réponds d'avoir, 1 Samuel 10, je me réponds d'avoir choisi Nani Saoul. Ndekonanga. Nzambe lelo se répondre. Ozo ya pe na église boy dimanche à boy. Yo toyeli fio yo lingaka wana. Okyo kende pe kobeta mwa cop moko ya lokuta ozwi moko. Okyo kende pe pique-nique quelque part. Okomi wana pe mundele moko alingio na mai ya pembe. Okyo kende pe kosala n'importe quoi n'importe où. Yo oya na ndako ya Nzambe. Pona mukola suka Nzambe ayebiso que tu as perdu par ta faute. Mukola suka Nzambe ayebisa yo que par ta faute en tout cas oza moyen mota lo ezate. Mardocha oza Nzambe na betaki sente. Ato betaki te soki bazwaki ata mwana moko babiekolisaki ye alingaka beta. Nzambe aza na ba réserve stratégique. Oyo azopeso na temps oyeba o se repentir oyeba na nini oyo ozosala po ete ozonga na nzela parce que lui il sait que il t'a choisi pour être un gros sur cette terre. Natika ye ako se repentir na nyonso azosala sincèrement pe na Nzambe na bokomisa ye bokonzi na libota na ye na bokomisa ye bokonzi na mboka na ye na bokomisa ye bokonzi bipai nyonso akoleka. Qui sait soki Nzambe alingaki lelo yozala chef d'entreprise mais par ta faute, par ta méconduite na etaboli na oya mabe ezosala que Nzambe aza ko repousser o aza na repousser pa na ye. Nzambe alobi na wati Saoul orgueilleux qu'il était, alobi bon sans entendre la Bible on sentir azoba moi avec somoko ya négligence alobi ok nandimi kasi limbi sangai yebisa Nzamba limbi sangai donc on sentir c'est pas sérieux et donc baloba musumu to olobela on sentir que aza sérieux aza sincère na makambo oyebisa mais donc baloba musumu to oloba okomi mona on est moqué Saoul a se moqué akaisa se moqué na Samuel nzoka on azosala pas voyant ayebi te kazosala mo ne pas monoko voyant bazote ya biso ebele ala basali ya Nzambe bazote ya biso poto bongwana bazote ya biso po objectif eza moko tokende lola et puis makambo nyonso ekoya na matabisi mais yo sikoyo bazote ya yo po bongwana ozwaka mate yango ndenge nini est-ce que olobaka te ke alobi boye me nga na kozwa boye oyo alobi boye alobeli yango nde mama Justine parti oyo bateya yango nde sœur Béni parti wana yanga te et puis parti oyo yo nde ozoboya kote bayebisaki o réponds-toi. Est-ce que toza vraiment awawa mpona kosepelisa miso ya batu toza awawa mpona kotongisa babon toza awawa mpona kosepelisa Nzambe. Mama papa Nzambe ayebi nini le plan merveilleux qu'il a pour nous. Ayebi que yo okokufa mobola te. Nzambe ayebi que yo okoki kokufa na okotungisa na ba maladie te. Nzambe ayebi que yo okokufa sans mwana te, même pas sans mariage. Pendant mituna soki okufi sans mariage lelo. Oyebi que okoboma mutu mususu. Po yo sala mwasi ndenge ozali wana, il fallait que mobali moko azala créer quelque part. Po yo sala mobali place yo zali wana, oyebi te ke balongola okoti moko bapesa ngo bazaela ngo mutu quelque part. Si qu'on a force na yo, oyomi punir yo moko zanga libala, mais okomi pe ko punir batu nyonso. Okomi pe ko punir, oh il fallait qu'à jouir un jour na mariage, au punir yé. Sans cause. Combien de péchés aux hommes même en double. Nzamba yebi que nyonso ya maboko na onenga yebisaki Adam. Soki osali misala ya maboko ekofulukisama. Mais mpona nini yayo ezofulukisama te? Des fois yozosala ya yo bilanga, mais na mutema na yo makambo ozoloba. Nzambe asondaka bakeur na bara yebi. Yozosala bilanga oza pembeni ya muninga. Des fois po okwateli muninga ivre. Mais yayo efulukisami ekoli mpe osali mpe nango eloko te. Ozoteka na baninga na wenze. Mais pareil nyonso ezalaka.
na réa bangombe bozebele na réa pondu bozebele mais on sommet la mutu jalousie et noana yo zanango oyebi te ke kindoki tango bakosombe na oyebi te ke nzaba tindelaka mutu na mutu client na ye pourquoi olingi client ya mundinga ye pa na yo tango ya koye pa na yo sikoyo ozwi oyebi ke mbongo wana osele nango eloko te mbongo wana ekokende yo lokola mopepe. Il y a même de ces mamans ici bakotaka ntina bakoshe ya mibali na bango asukoli bilamba bo amoni mpe mbongo etikalaki abi na koloba te olobi na yo te c'est bien bon mais qu'est-ce qui meurt dans ta vie? Combien de fois oyeba te kozoperdre royauté? Quand royauté eza na maboko na yo, c'est toi le fils du roi de roi, c'est toi la fille du roi de roi. Mais ndenge nini sikoyo bamisusu bajuire bango baalibanda nga na kamwaka bato misusu mpe libanda basambelaka te tootaxe bango bamagicien des fois mpe bazala bamagicien te. Des fois ils savent seulement respecter les principes. Il faut donc respecter ma principe. Ma principe est que c'est pas la robe ça va passer pas là. Comment ça se fait maman soit zoté kaka ma belle ba d'aller ba université. Yo ça na magasin zoté kabina ba bijoux o yo ba na ba ko quand même pas aussi sa classe. O mona te ke ezo ba na te. Ata ba ebisi mutu nyonso e simba te e yo quand même pas. Saoul a perdu la royauté la faute naïe. Comme Dieu s'est choisi toujours ses réserves, Zabasa yebaki motema ya Saoul, yebaki côté nini, motema ya Saoul les autres na dérive. Zabe déjà ça pour naki mususu. Abandi ko préparer mususu. Est-ce que yo osepela lelo na place ya yo, nzaba préparer mutu mususu na place na yo? Nzaba longola yo na mokili pour remplacer mutu mususu. Nzaba longola yo na tête il y a entreprise acha mutu mususu pona nini ozo perdre parce que oyeba nini ya kosela makambo te na eka côté ya biso lelo koloba ke toyeba kotambola malamu soki totamboli malamu tokovivre royauté na biso na se na mabele oyo nga na milobaka nga na lobi nga nakoki koleka boye te nga mati soki nanu batangi nga te ebongo yo moto okomi komitika okomi koenvisage makambo ebele oza meme koenvisage liwa oyeba te ke nano otiki eloko te okokufa na kombo ekete okufi okepe perte kombo ekei bana no mpe batikali lokwa bana baheritaka babénédiction ya bagénération baherite mpe kaka kibolembu na yo baherite mpe kaka mabe na yo mpe kombo na yo eza koseternir kaka boye na se na mabele. Mais par son plan, Dieu nous a donné une seconde chance. Nzambe amonaki ke tozokende mabe mingi na se na moyo. Nzambe alobi te napesa bango prise à finition, dernière chance. Nzambe alobi qui enverrai-je? Bible alobi moi na mpata bimi alobi me voici envoie-moi. Akiti na sa mabele aya ndinya nyokwama babete e bafimu po yo fimu ezala na nzela na yo te. Fimu ezala na baaffaire na yo te. Po yo fimu ezala na baklasse na yo te. Po na nini na klasse ozozwa te. Oyiba bika mwana bato te bika 150 francs. Oyiba ata livre ya bato te. Bino mokaisi masumu ezani. Mais Saoul aussi avait quand même bien fait. Alors, quel penzo mais pas encore les félicitations, tu es intelligent. Olongo ninga ba oya mafuto offrir ngai. Olongo nite poyo ba moboko. Mais nzamba boya ngopona. Olobi na trishaka te, na senga kate. Tant on la réponse on ba ki ba tanga rapona. Pour on réussir na vie. On réussir na maela bato. Na bete bino li solo moko na tanga ki. Eza na médecin moko abomaki mutu pona ni pas n'importe qui. Médecin wana akeko asisi classe normalement aketanga médecine. Ela kotanga yakendaka ne kosaka. Ela yakotanga yazale na ambiance. Aibi ke toana mbongo toana nyonso. Et comme pour le dernier examen pour avoir nani diplôme na maboko. Médecin wana batu nyonso bazosala ba examen ye azokoka kosala te. Asali ndenge nini azwi talebela montant
atie na kati ya feuille ne examen ake kopesa correcteur. Correcteur afungula bamoni ebela mbongo akangi afungoli lokola mutu azaleka mutu corruptible apesi ye bapoint bien. Prof wana mwana mbali wana azwi na yake ake koluka musala azokokana ye te ake na entreprise moko na hôpital moko ya monene akomi wana akuti directeur ya hôpital comme ya mesana corruption apesi akoti médecin eye kokoincide mokomosu baye na mwasi moko boye akweyaki faye baopere ya appendicite docteur wana bakotisi soki malchance soki bonne chance biso nde tokoyeba bakotisi mutu apasola zoyeba kota kopasola te apasola zoyeba kota kopasola te malade ekoma makasi te ekoma makasi na salle donc mutu akufi bayebisi babisa bayokoa yo ozalaki chef ya bachirurgien kendo opesa sango na mokolo mwasi abima boye mokolo mwasi nani professeur na ye oyo ya korompaka awa alekisaka eklase ntango balobaka ke tout se fait ici bas efutamaka kaka awa professeur wana ntango amoni bapesi bango deja sakesango mwasi akufi atala mutu balexie chef ya bachirurgien batalani professeur akwei kaka na mabolongo ye balobi eloko takei bayebi oyo bango moko balobaki basololi akoyebisa alobi faute na oyo moto ozwaki mbutu na nga ifalaki mpa ozwa mbongo tikanga na reprendre yo ozwi mbongo sikonga na zwi nazali ese ya liboso wapi na nzoto mwasi na yo mama papa par ta faute okoperdre olobi na bon ayibi nde kaka eloko mokie natika yango eleka olio reprimande mwana olio obangela mwana obi a 500 francs c'est quoi natiki yango mais oyebi te ke okomi formateur ya bamiyibi mwana oyoki likamwa mabe na mwana oyoki ke mwana wana akomi kotambola mutu ekomi paipai mama olio ofandisa mwana papa kobete ana solution te me benda matoi conseil eleki nyonso soki nzambe asalaki mokili na lilobako nzambe wana akapable ya kotya maloba bien na monoko na yo oteyi mwana bongwani mwana akei nzela wana yo ayokaka te natika ya sala otiki ya sala mwana ata azwi zemi abina okende ngo wapi nakelongola kufi lokola mwana mwasi oyo tomonaki na télévision dernièrement nani aperdre ngayo mama boyo ye obandi olela nayebi te nga na papa mobali ya mama leki na nga azalaka ambassadeur ateyaka bana na botika basi avant ya obala mama leki na nga mwasi na kufi abali mama leki na nga bana ne ya liboso bazalaki 5 lokola papa na bango abali mwasi mosusu baana mbongo bana bakomi fi ya loyenge kindumba papa beta akakisa asala we bana bango yoka te ya koyoka bayokaki bazonde makolo ya mama na bango mais moko atikalaki azalaki oyoka te aye kozwa sida akufi na bandane awa esalama babimisi corps bazolela papa wana abimi papa mwadi kombo na ke oyibaka mbongo bato nyonso bazo respecter nga mati na lola webi. Même si on avait enterré ton mariage, même si on avait enterré tes enfants, aujourd'hui tu vas sortir. La Bible dit l'heure vient, elle est déjà à la porte. Car tous ceux qui sont dans les sépulcres attendront la voix de Fils de l'homme. Il ne restera plus là-bas. Ils vont sortir dans leur sépulcre. Je déclare au nom de Jésus, là où on a enterré ton mariage, là où on a enterré tes papiers, là où on a enterré tes enfants, aujourd'hui, tu dois sortir. Je déclare à quelqu'un qui est ici, tu dois sortir. Je déclare à une maman qui est ici, tu dois sortir. Sors au nom de Jésus. Makambo ekosimba na nguya na Yesu na bonganga te yo Yesu aza fidèle. Elekeli mokili ngai mwana moke boye nasali ya minene elongo na Yesu na kolo
baboti ata nazangi sheri